Merci na balandi nyonso. Rosda yeyo hein, Rosda ye lisusu. Rosda ye lisusu na Eva na ye. Tala kaka moto soki aza na ba objectif moko boye il faut asala yango mpo ekokisama. Donc nde nayebisaki bino que non, posa na nga, posa motema na nga eza mikili poto. Donc yango oyo nazwi mwa temps miko nasi bolandi mwa video te parce que etalaka nasali route, fièvre, ba palu, ba moustique na nzela ti nakoma awa na destination. Nasi bomona makala yango oyo nazoteka prix de gros na en détail, nazotala ba part mpe ya 100 francs mpo esila nakende Kin kosesa passeport. Donc c'est ça, yango na remercie bato tu oyo bakomelaki nga ebele ebele mpenza na privé na ngai, surtout bamama oyo bafortifiaki ngai courage, na bajeune fille mosusu basengaki nga baa na besoin bakóma na courage lokola nga. Ya une fille qui m'a écrit, alobi na nga: "Ah mama Rose, nani Rosda, naza na mbongo mais ngai nakokoteka makala te, est-ce nakosala nde?" Nayebisi eke elongola kaka soni na moto aosala sans tabou, aolakisa bapartie ya nzoto na ngamu naozwa na nga mpoka nakende su poto. Poto nalobaka ezalaka likolo, paradis yaka likolo, baka pembeni wana. Donc yango wana objectif na ngai eza kaka nakende poto. Yango naotanda makala na ngai ya 100 francs. Bango batanda makala mwa mike, nga sikoyo naotiaka ebele mpo esila noki noki. Yango naotia mpena makala 100 francs. Bato aza kosuma makala, bayaka kosuma, babeti porte, bakoti mpona moni mwa mbula mpe ya likolo. Donc baye bakoti so yango nakanzi libanda te nde basombi yango wana. Donc fille, faut un objectif na nga nakende poto. Nalobi na bato booloba nanga: "Mama, e salaka makala no na Kini kuna, ofungola badépôt." Boyokaka nde nakovanda na nga na Kini te, nakovanda na nga na Afrique te. Nalobi ata Chine, ata Dubai, ata Turquie, nyonso eza poto. Bino booloba nanga ke no o o Chine eza poto te. Naluki yango na Kini, naluka ata Chine, namoni te. Apaka Kingasani, Kingasani babengaka Chine. Naluki Dubai na Kini, namoni te. Naluki Paris na Kini, namoni te. Paris kuna ezaka Bandal. Donc nalobi na nga na besoin nakende poto. Yango wana nalingi susu na faire comprendre bato mpo bandi kotala nga à peine. Video na ngai ya liboso nasalaki yaki na défendaki bamama poto, na défendaki bamama poto que non, parce que bato ande kofinga bango baza malili, baza pure. Fai nayebisa bango que non, même si biso tozofinga bango ke mibali na bango balingaka kaka bino bomata bokita, biso torevaka poto. Bato baolobelanga ke fandaka kuna poto, eloko mo eza te, yo zongaka, tikanga nakende nanga na place. Non, où le mal? Donc yango wana nazo remercie bato tout bazosoutenir ngai. Donc bafille oyo wana bezokoma lokola nga, longoli kaka manzaka esi eloko te, ama oke na pompe na kosukola maboko ebonga. Donc nakozala kaka Rosda oteki makano na mitu oyo, nayebiki mwa bajeton ezokota-kota. Yango naobima Kini passeport, jour na kosala passeport, na omela ata mwa verre à jus parce que eza déjà fier. Bino boyebi na Kini, soki moto asali kaka passeport, même bato to yebiki akoma okende poto, parce que biso identité na biso na Kini ezala carte de lecteur. Soki ka fina passeport, ata kovanda quelque part, soki ka passeport kiti kola ya table, akozala mbongo te, mais tomoyeba dayaki akoma okende ye poto, valeur déjà. Donc bientôt mpe nazokita na Kini mpo nasala passeport. Nzambe aswa kaka makala oyo tout esila ti ba fin du mois, nabima nakende kosala passeport na Kini molo molo, maleme maleme, ntina obtenir oyo eza rêve na nga, projet na nga ekokisama. Donc c'est ça, nga balaka nga te. Baoyo bokotela nga na privé, bolakaki nga, sili okokisa badette na bino, parce que babi la promesse mpe bato ya français eza dette. Nayebi ke bino bovandi trop na poto, bokoma déjà kwa mindele, si bokoma kwa banoir te o bamoyindo to alaki yo apo abloquer yo. Donc bokokisa baposala, bokokisa banini, bapromesse na bino. Donc c'est un peu ça, naotanda makala na nga nateka. Yo ofingaka ngai, etali yo ti nga awa naoteke, naozanga na nga so ata 5 $ te, 10 $ te, 20 $ te. Kuna ofinga nga sia, aolakisa nini? Aya kolakisa mosala ya koteka makala, azokomikitisa na réseaux sociaux. Ah, etali yo, naosala sans tabou te, o naolakisa biso te, naoteka makala yango wana.